Sango malamu ekomami na Luka. Mokapo ya yambo. Tata mokonzi Teofile, bato mingi bamekaki kokoma lisolo ya makambo oyo elekaki na kati na biso. Bakomi yango kaka ndenge bayebisi biso na bato oyo bamonaki yango wuta ebandeli mpe bakomi balakisi ya nsango malamu. Bongo lokola ngai mpe natuni bato makambo nyonso ndenge elekaki wuta ebandeli, namoni malamu ete nakomela yo lisolo yango polele. Nasali boye mpo oyeba ete mateya oyo yo ozwi ezali ya solo. Tango Erode azalaki mokonzi ya Yudea, ezalaki nganga-nzambe moko nkombo na ye Zakaria. Ye azalaki na molongo ya banganga-nzambe ya Abiya. Mwasi na ye nkombo na ye Elizabeti azalaki mpe moto ya libota ya Aroni. Bango mibale bazalaki bato malamu na miso ya Nzambe mpe bazalaki kotosa mibeko nyonso ya mokonzi. Kasi bazalaki na mwana te, mpo Elizabeti azalaki kobota te, mpe bango mibale basili kokoma mibange. Mokolo moko, Zakaria azalaki kosala mosala na ye ya nganga-nzambe na kati ya ndako ya Nzambe ya Yeruzalemi, mpo babengaki molongo na ye kaka na mikolo wana. Pamba te babetaki zeke lokola banganga-nzambe bameseni kosala, mpe ye aponamaki mpo akota esika ya bosanto mpe atumba malasi. Bato nyonso bazalaki kosambela na libanda ntango Zakaria azalaki kotumba malasi. Anjelu moko ya Mokonzi abimeli ye mpe atelemi pembeni ya mesa batumbelaka Nzambe malasi na loboko ya mobali ya mesa. Tango Zakaria amoni ye, abandi kolenga mpe ayoki nsomo mingi penza. Kasi anzelu alobi na ye: Zakaria, tika kobanga, pamba te Nzambe ayoki losambo na yo. Mwasi na yo Elizabeti akobotela yo mwana mobali, okopesa ye kombo Yoane. Okozala na esengo mingi mpe bato mingi bakosepela mpo na mbotama na ye, mpo akozala moto monene na miso ya Mokonzi. Akomela vino te to masanga ya makasi. Akotonda na Molimo Mosantu banda tango azali naino na libumu ya mama na ye. Akozongisa bato mingi ya Israele epai ya Mokonzi na bango Nzambe. Akokende liboso ya Mokonzi na nguya mpe makasi lokola mosakoli Eliya, mpo batata bayokana lisusu na bana na bango, mpe bato ya motu makasi bazwa mayele ya bato malamu. Akobongisa bongo bato mpo na kosalela Mokonzi. Zakaria alobeli anjelu. Ndenge nini nakoyeba ete makambo wana ezali ya solo? Mpo biso na mwasi na nga tokomi mibange. Bongo anjelu azongiseli ye. Ngai nazali Gabriele, natelemaka liboso ya Nzambe mpo na kosalela ye. Atindi ngai mpo na kolobela yo mpe komemela yo sango oyo ya malamu. Kasi okokoma baba, okoloba te banda lelo tee mokolo makambo oyo ekosalama, mpo yo ondimi maloba na ngai te. Nzokande makambo nayebisi yo ekosalama soki mikolo ekoki. Na ntango wana bato nyonso bazalaki kozela Zakaria mpe bakamwaki mpo ye awumelaki mingi na ndako ya Nzambe. Kasi ntango ye abimi, akokaki koloba na bango te, mpe bato nyonso bayebaki ete amonaki likambo na kati ya ndako ya Nzambe. Yango wana azalaki kosala bilembo na maboko mpo na kosolola na bango, mpe atikalaki baba. Tango Zakaria asilisi mikolo na ye ya kosala na ndako ya Nzambe, azongi epai na ye. Na nsima ya mwa ntango moke, mwasi na ye Elizabeti azwi zemi, mpe akendeki komibomba sanza mitano na kati ya ndako. Amilobi: Tala likambo Mokonzi asali mpo na ngai, pamba te alongoli ngai soni na miso ya bato. Tango zemi ya Elizabeti ekomi ya sanza motoba, Nzambe atindi anzelu Gabriele na mboka moko ya Galilea, kombo na yango Nazareti, epai ya mwana mwasi moko oyo ayebi naino nzoto ya mobali te, kombo na ye Maria. Moto moko, kombo na ye Yozefi, alingaki kobala ye. Yozefi azalaki moto ya libota ya Davidi. Anjelu akoti na ndako ya Maria mpe alobi: Mbote na yo, Mokonzi Nzambe azali na yo. yo moto otondi na bolamu na ye. Tango Maria ayoki maloba wana, abangi mpe amituni mpo na ntina ya mbote wana. Bongo anjelu alobi na ye: Maria, tika kobanga, ozwi bolamu ya Nzambe. Okozwa zemi, okobota mwana mobali, okopesa ye kombo Yezu. Akozala moto monene mpe bakobenga ye mwana ya Nzambe ya likolo. Mokonzi Nzambe akokomisa ye mokonzi monene lokola nkoko na ye Davidi. Akoyangela ekolo ya Israele seko. Bokonzi na ye ekozala na suka te. Maria azongiseli anzelu: Ngai nayebi naino nzoto ya mobali te. Ndenge nini makambo wana ekoki kosalama? Anjelu alobi na ye: Molimo Mosantu akoyela yo, mpe nguya ya Nzambe ya likolo ekozipa yo. Bongo mwana wana akozala mosantu mpe bakobenga ye mwana ya Nzambe. Kutu ndeko na yo Elizabeti akobota mwana mobali atako akomi mobange. Bazalaki koloba ete akoki kobota te, kasi sikoyo zemi na ye ekomi ya sanza motoba, pamba te Nzambe akoki kosala makambo nyonso. Bongo Maria alobi: Nazali mosali ya Mokonzi, esalama na ngai lokola olobi. Mpe anjelu atiki ye. Kaka na ntango wana Maria akamati nzela, akei noki na mboka moko epai ya bangomba na mokili ya Yudea. Akoti na ndako ya Zakaria mpe apesi Elizabeti mbote. Tango Elizabeti ayoki maloba ya Maria, mwana aningani na libumu na ye. Bongo Elizabeti atondi na Molimo Mosanto, alobi na mongongo makasi: Nzambe abenisi yo koleka basi nyonso, mpe abenisi mwana oyo azali na libumu na yo. Nakomi nani mpo mama ya mokonzi na ngai aya kotala ngai? Pamba te bobele tango nayoki mbote na yo, mwana aningani na libumu na ngai mpo na esengo. Esengo mingi na yo mpo ondimi ete makambo mokonzi alobaki na yo ekosalama. Bongo Maria alobi: Nazali kokumisa Mokonzi na motema mobimba. Natondi na esengo mpo na Nzambe mobikisi na ngai, mpo atali ngai mosali na ye nazanga ntina. Ya solo, banda lelo bato nyonso bakobenga ngai moto ya esengo, mpo Nzambe ya nguya nyonso asali makambo ya minene mpo na ngai. Kombo na ye ezali ya bosantu. Akoyokela bato babangaka ye mawa tango nyonso. Asali misala minene na nguya na ye, apanzi bato bazali na lofundu na mitema. Alongoli bakonzi minene mpe apesi bisika ya bokonzi na bato ya pamba. Atondisi bato bakufi na nzala mpe azongisi bato ya mbongo maboko pamba. Aye kosalisa basali na ye bato ya Israele. Abosani te koyokela Abrahami mawa seko, ye na bana na ye, lokola alakaki bakoko na biso. Maria atikalaki epai ya Elizabeti sanza misato, na nsima azongi na mboka na ye. Mokolo ya Elizabeti ya kobota ekokaki mpe aboti mwana mobali. Bato bazalaki kofanda na ye penepene na bandeko na ye bayokaki ete mokonzi ayokelaki Elizabeti mawa boye, bongo basepelaki elongo na ye. Tango mwana akokisi mikolo mwambe, baye mpo na kokata ye. Balingaki kopesa ye nkombo ya tata na ye Zakaria, kasi mama na ye alobi: Te, nkombo na ye ekozala Yoane. Bango bazongiseli ye: Kasi ata moto moko te na kati ya libota na yo azali na nkombo oyo. Balakisi tata ya mwana bilembo mpo ayebisa bango nkombo nini ye alingi kopesa na mwana. Zakaria asengi mwa libaya mpe akomi boye: Nkombo na ye Yoane. Bango nyonso bakamwe. Na mbala moko Zakaria abandi koloba lisusu, akumisi Nzambe na mongongo makasi. Bongo bato oyo bazalaki kofanda na ye penepene babangi. Na mokili ya Yudea, bipai nyonso ya bangomba bazalaki koloba bobele makambo yango. Bato nyonso oyo bayokaki yango bazalaki kokanisa mpe komituna: Mwana wana akozala nani? Ya solo, nguya ya mokonzi ezalaki na ye. Zakaria, tata ya mwana wana, atondi na Molimo Mosanto mpe abandi kosakola boye: Lokumu na Mokonzi Nzambe ya bato ya Israele, mpo aye kotala bato na ye mpe kolongola bango na bowumbu. Abimiseli biso elombe mobikisi na kati ya libota ya David mosali na ye, lokola ayebisaki banda kala na monoko ya basakoli na ye ya bosanto. Abikisi biso na maboko ya banguna na biso mpe ya bato nyonso oyo bayinaka biso. Ayokeli bakoko na biso mawa, aye kokanisa boyokani oyo ye moko atiaki. Mpo Nzambe akataki seleka na miso ya koko na biso Abrayami. Alakaki ete tokolongwa na maboko ya banguna mpe tokosalela ye ata kobanga te, mpo tozala bato ya bosanto mpe ya bosembo na miso na ye mikolo nyonso tii na liwa. Bongo yo, mwana moke, bakobenga yo mosakoli ya Nzambe ya likolo. Okokende liboso ya mokonzi mpo na kobongisela ye nzela. Okoyebisa bato na ye ete akobikisa bango mpe akolimbisa bango masumu. Mpo Nzambe na biso atondi na bolamu mpe bolingo. Akobimisela biso na likolo moi ekokani na oyo ya ntongo. Akongengisa bato oyo bazali na butu mpe na molili ya liwa. Akomema biso na nzela ya boboto. Mwana akolaki mpe Nzambe apesaki ye nguya. Azalaki kofanda na esobe te mokolo ayaki komonana na miso ya bato ya Israele.